Tsai boka ntsai kui. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Merci toyoki makambo bolobi na banzembo eyembami awa. Oyo ezali periode. Toza bapaya te na periode tozali. Me nzembo oyo eza koyemba ba dirigeant ata mokili eningani tokozala na nsima ya nani? Alors nzete oyo ebomaka nyoka basalaka nini? Biso toza kolandisa nzete wana. Flèche na ngai eza kaka tout droit, ezokende liboso, ezozonga nsima te. Na yango meme omoni ke bato baza kowayawaya bakende kuna bazonga basala boye. Tozozela kaka mokolo ya suka arbitre akobeta nini? Bakotikala maboko pamba bakoya. Ah, toyokani eh? Tomonaka courant soki eleki makasi fusible esalaka nini? Kuna bokosotise ba fusible na bango bino. Pamba kaka wana eloko fo esalama emonana pamba te, elobamaka ke na periode moko ekozala ya pasi, mais periode mosusu ekoya bato bakoluka makambo ya tata Nzambe, mais bateyi bakoteya lisusu te. Toyebi nzembo wana, okoluka moteyi azali c'est trop tard, akozala lisusu te. Mais biso tokolemba te, ata bakei nayebi ke bakozonga, pamba te likambo ezali awa pai mosusu te. Biso tokontinue kaka soki tolobi ke toyebi likambo yango moment oyo ntango oyo likambo ya boye ekomonana ekosalama balabala moselo jeteki tolanda makambo eza na kati ya solo to ya lokuta. Eza periode likambo ya Nzambe ekoleka te po esalama emonana. Soki emonani te bakoloba ah, bakosaki biso. Bizaleli ya mokili oyo bana boyokelanga botika bizaleli ya mokili oyo bana boyokelanga elaka esili kokoma penepene bana bozala na mayele elaka esili kokoma penepene bana bozala na mayele okota na mboka na ngai ezali te bana bozala na mayele okota na mboka na ngai ezali te bana bozala na mayele okota na mboka na ngai ezali te bana bozala na mayele ozali mabele tika okumisa ngai po ete osepela na nkembo na ngai ya elaka ozali mabele tika okumisa ngai po ete osepela na nkembo na ngai ya elaka balabala na nga moselue moselue balabala na ngai soki okwei okokufa balabala na nga moselue moselue balabala na ngai soki okwei okokufa balabala na nga mosuna Israele bango. Kimbanguisme oye! Nalali na oyo namonaki na butu, lelo naza na esengo. Soki totali oyo mazali koya, tomibongisa. Ekozala pasi mais ba mosusu ekozala esengo. Ah nga moto akangaka misala na yo, limbisa ngai. Okolimbisa mpe okolimbisa ye te. Ah nga moto akangaka mama wana mpo abota te, okolimbisa mpe okolimbisa te. Ah ngai moto akangaki obala te, okolimbisa mpe okolimbisa te. Mama Mwilo olobi nini? Hein? Nakolimbisa kasi wana ya mabe papa. Ah, ah, ah. Papa, nabala te, nabota te. Nzambe olobi nini? Fungola kaka. Abaya ya kosenga bolimbisi. Yo ozela kaka. Tozosambelaki. Papa, fungola libela abaya kosenga bolimbisi. Eh, papa, 20 ans ya mariage. 45 ans, 50 ans sans mariage. Lobi ya kosenga bolimbisi. Nzambe na ngai Molimo Santu, nyonso ezali ya yo. Avant mama wana tata wana ya, papa yo fungola. Voilà. Ko mama mula sa mati na mbala. Voilà. Makambo ezali koya te. Ingeta papa. Okomona nga moto asalaki boye, nga moto asalaki boye, nga moto asalaki boye. Alors, ntango wana boyebaka ete likambo elingi okatama. Boyoki hein? Tozala kaka makasi. Parce que nzembo wana elobi makambo mingi. Tenor alobi place moko soki mpo na mbongo na yo. Alobi bongo? Mbongo esali nini? Pesa micro nayoki te. Mboka na ngai ezali te mpo na mbongo na yo, bana bozala na mayele. Bato bazokopanza mbongo, bazosomba bato, me lokuta bakozonga kaka na ye moto azokokabola yango akokende wapi? Yango naza koloba ke toforce Nzambe azomona misala oyo toza kosala butu butu moi moi po to récupérer. Oyoki eh? Oyo nyonso ekoleka, tokokóma na etape moko ke oui oui nzembo ya mawa ekozala nango pamba te na bato oyo bayebi nanu te, il faut bayeba. Mais yo moto oza sire, kobanga na yo te. Oyoki eh? Sinon nasepeli mingi. Soki napesaki programme na bankole butu moi bakendaka lutendele, bayaka na Nkamba. Ngai nalobaki bakoko, batata, bamama bakangamaka na likambo oyo, bino bana Nkole na kotika bino te. Bokende kosenga ndenge bakoko bazalaki kosenga, batata bazalaki kosenga. Lobi na mono nalobaki na makambo na agent.